s'abonner massivement. L'intégral Média Group. Aïe aïe aïe, Bali, il y a plus de Kayangoyo. L'intégral Média Group. Ba garçon belé, kopa kosa na kisasa po simba bonga te ngafoka mikili. Akoyoka na bateka mapango po bakeni. Tanga okoma pe na pota moni danger. Ezala rande boye, omoni ke koyoka na komone kokanite. Yokanga poto eza place o mato kita soko bika kotosa ordre okozwa. Mais bele ba fana pe na poto bazwa te. Ba ngai pona zwa ezaka na poto te. Nzamba salanga na ko tanga teme na ba domaine belo nzamba chakati na nga na mona na ba na ko s'exprimer pe simbi yango moni kantina nga la plupart basi ba boy ni bala ba venir à Kisasa partir ni bala lokuta ba na poto so lo bino ka na photo je t'aime aussi ba photo mutakala nyi soti otindelié vi eza kanisela yo nini na zanango e ko sala ke ngana koma na place tutu ba komaka kokoma na bisika minene za yote ya makambo osala nde kokomiso wana lelo batu balongwa na idea koluka ke na sala ninyo na kolukela lipa bakomi na idea kolula bisengo bamoni na batu bakoma lokola bango mais ça ba basala kini ni po bakoma très bien yango moni ba reconnaître fika so babeli malade tanga kotambola kuna wai na potoka 20 ans 25 ans tanga ko yinda na maladi moko be simbiale amoni ke danger linga kufa afuti tikamba mbanga zongi kongo bandi ko reconnaître sko ba mama koko nde bino baleki nanga bino yeyo nzamba sunga na ye to bongsa makamna bino sima boko voyager era sema boko voyager mbongo na maboko ezate azongi na maladie de semaine pas sima ku akuf na bia omoninga bibemba poto na lela kate na lelela yonga ebemba poto ya mama so bateka kisa jiki yo kufinga chekisa jiki bakoma bena banjose ko soika ko vivre ndenge nini bona nezo koka lipa nange komona na wapi na zebisa yo so sabona ne kute ko lukate ngana ko lia ndeke na pesa soso ngaiza ka musuni na kosimba ko tali peka lokola ya soso nini ngabite za soso mwana de 1 et bela kenda poto musalo eza na poto et balani na courage ya zaki akonisa te pour na poto sozo c'est la musalo ya bureau on va passer habité hein Bon s'abonner massivement. L'intégral Média Group. Aïe aïe aïe, Bali, il y a plus de Kayangoyo. L'intégral Média Group. Bokoto. Botala likambo e. Olobi na yoka nanga Ombika TV. Na yoka Ndunda TV. Mais oyo na yoki lilo non, c'est vraiment très volant, c'est très volant. Intégral Média Group. Et loko moko te ma pe boko tika la kolanda na kati ya chaîne yoyo. Politique, sociale, culturelle ou tout en caca. En intégralité, je dis bien. Intégral Média Group. Et veni et commis. Olingo monanga, omona Teresia, omona Los. Awa na Intégral Média Group. Olingi clip na yere ka kitoko. Olingi basera yo ba réaliser le clip. Olingo louer podium. Olingo jouer matériel mieux surtout la kati ya Intégral Média Group ndio kozoa na référence. Intégral Média Group akati kata bao. Intégral Média Group Mbote ya bino so balandi Intégral Média Group. J'espère que na banda kusika boyami biso na nzela ba téléphone na bino, na nzela ba ordinateur ya ba télévision na bino koza bien. Biso penza mbazo batela ngolu na ye toza na rara santé ça va toujours compliquer musala moto sara pour la repelisa bino. Na profiter peu pour la souhaiter bino déjà bon de vie à moi déjà on peut déjà ya moyo et bandi année et comme na suka date consommer 11 mois et quelqu'un moi moko pour année si la toko de 2023. En tout cas, tous les ans, nous avons toujours ça pour se faire ça. Les autres,
pasta na plateau na biso toli apete nayebi ke bolingaka ye aka alobaka wana amotivaka bino apesaka batoli na ye batoli moko ezalaka compliqué te alobaka mingimingi te botika likolo bocomprendre te batoli na ye ezalaka vraiment pratique jeudi Kelvin Primael bolelaki bobi tomona pasta te na intégrale pasta za wapi lelo tozwi pasta po esepesa bino nyonso balanzi intégrale média groupe pasta bonjour bonne santé 5 sur 5. 5 sur 5. Ok. Parce que depuis le voyage aux zones, c'est la première photo, il y a un bon plateau, il y a intégral, au voyage, il y a des voyage, il bien, donc tout ça très bien dans ma casse. Nous avons sunga qui n'a qu'un équipe na zongi. Vraiment, Dieu est bon. Dieu est bon. Ok, mais pas ça n'est ni ok, il faut zongi. Ah, tu es bien que batembele au monde, la coupe du bazara. Oh, bateri moi ndamba lupang, bati na moi la poto, ba coach qui banyo na fika, bati na moi la poto, mais pas ça ok au zongi. Et le reprocher pour. Merci. Na reprocher pour de témoigner, ils ont conception maintenant de mutaza. Oyo zo kanisa, oyo kokomela yo. Ozo banga, oyo komona pe moneli yo. Oyo komona tina te, moi pe bangisa yo ezate. Na tout ça comprendre. Nano mona muta zanga mbongo te mabanga ne bato mbongo te ne pas dit qu'il y a kochola bango azakane na soma muta mbongo te ne pas dit qu'il y a zangi respect na ye après kana respect na bato babonga après ça ataka bango ka te ki amona bango lokwa ba spécial okomona pe na mutu na ye akotika ne loko moko partout kotambola akopesa ye moko raison mais kozana respect ya mutu makobanga te mutu akobanga kanza nzambe sikoyo lelo yokanga ebele bateki vi à partir ya ye moko na komi na place te mais lokola ki songo na musique pesi eso somo merci ni na ngalo bawana omoni poto eza ba voyage nyonso kofa na poto ezaka ko bonga te po ebele babota mo na poto bakoli na poto bazaka babola ebele baza na poto babi français maza illettré tanga te mais bi français merci parce que na Congo ko za maele bi français te ba bengo zoba on na za maele mais na bi français te bongo so na bi ki portugais na bi ki italien na bi ki anglais na to so comprendre yango moni na so pesa ba directive ya kozonga na nzela to pesa somo ya distraction donc si on a vu que musika to pesa difficulté na ngana pesa ngo forme te lokole banga so ekomi poto tonde les anima pamboli na ko ke ne mboka kisangani wapi bandundu lupamboli pe eye na komi mutambongo na mona batu bakenda poto ko tala poto me ko kendo fanda pa bonga te pasa bongi awa la ndanga bien ni nazo tire wana nazo linga ko longola batu ba longwa na makanisi ya ko pesa ngambu moko extraordinaire comme si soka komi poto te vina etelemi libela yango moni mingi ba komi na souci ya nini ngaye na kosala ni pona koma na poto to teka lopango koma papa bota bino pasa asomba lopango bozala te bino bana botika bo komi na souci ko teka po panza mwana yebela bino bozana maele ko lika batata me komo bozana maele ko soma mapango tende batata basomba andanga bien nazo tire nini wana vi eza kanisela yo nini naza nango ekosala ke ngana koma na place batutu bakomaka kokoma na bisika minene eza yo te ya makambo kosala nde kokomiso wana lelo batu balongwe na idea koluka ke nasala ninyo na kolukela lipa bakomi na dia kolula bisengo bamoni na batu bakoma lokola bango mais ça ba basala kinini po bakoma très bien sikoyo problème na ngai eza boy ke mututu apesanga matoi lipamboli eyaka na ndenge ozokaniselela yo te lipamboli ko ya partir ya yo moko bimisela yo ba domaine na vie eza lokola nzoto bima mobima ba partir différent soko za loboko à gauche boza nde moko na à droite mais simbeli à droite na à gauche ekokani te mais nyonso tu maboko pourquoi lobi boy nazo ke ne malembe kanga mabe bazolo na biso ba ko malembe omoni loko nanga gauche accompagnaka droite mais ngana za droitier même na match si on beta balle omona ke gauche accompagnaka nga na koki ko tirer na gauche mais kozala penza sengo lokola ya droite te attention na chebi na lokola gauche na benga ngo par hasard na ko se prépare ngam tu na tirer mais lokola na lingaka na tirer za droite yoka makam na zo yoka penzanga simple ba tu fo bayeba ngai pona zwa ezaka na potote nzamba salanga na ko tanga teme na ba domaine belo nzamba chakati nanga na mona kana ba na ko s'exprimer pe simbi yango moni tanti nanga la plupart abasi
baboyi mibale bavenir à Kisasa partir mibale lokuta ba na poto so lobino ka na photo je t'aime aussi ba photo mutakala ngi soti otindelié landanga bien ba garçon belé kopa kosa na Kisasa po simba bonga te ngafoka mikili akoyoka na bateka mapangu po bakende tanga okoma pe na pota moni danger ezala rande boye omoni ke koyoka na komone kokanite yokanga poto eza place o mato kita soko bika kotosa ordre okozwa mais bele bafana pe na poto bazwa te so faut na pona nini de 1 et bela kenda poto musalo eza na poto et balani na courage ya zaki akonisa te po na poto so zo la musalo ya bureau on va passer éviter hein pourquoi ça na yo mais na éviter hein ana ba na éviter ebi manandenga jaloux na le bande ke na zapena ndenge ya bien ke musala musunga na ko boya awa po eza pays nanga po ezo futa mabe maintenant on comme na mboka poto na ko sala ngo po na ebike ezo futa malamu sikoyo la plupart bazwa mbongo pe na ba poto ngo oreba ya ko tonga oreba sala la première idée landanga bien idée oyo bakendele ki poto ke na sala pona sunga famille nanga to fina ngetelema tanga komi na pota moni bisengo yimoko a changer et pana bango bateka ki lopango akenda mire kwe atika bongo ba par bande ko na lokola bazaka na Kisasa bazaka na façon moko ya manka obi manka za boy na famille moko baza lokola n'était ça se comprendre mais tanga komi na poto moni bato baza au côté na idée na bango ozu ba famille na nyoso wangani ce qui ndeko nazaka na bumbo yoki pele bumbo komi na salité so na benge de fois ba masana nga eko sopsanga très bien et komi na ngaba eko sopa et komi na masina landanga bien o gaga so mutaza na gombe anga yeyo merci ma campagne to kenzela mo to lobi nga yeyo batu wana ba complexé nde ba batami na poto ba ko songa te oyo chez bango atika manka akomi na poto azwi ba mbongo oraya ke ndo batin et pas na biso na koya kuna na bongisa ta chambre na tia clôture na lopango po pa na so pesa ngo valeur arrondiment ya ke ndo fa na flat vraiment afanda 1 mois 2 semaines na flat andima baby ça ba $50 50 ce qui 30 par jour oyo ça ce qui $2000 na flat mais pas na bango kota kola ngai comment mutu musuku tabotami na poto aye Afrique andima ke ndo fanda pa ba koko na ndako mabe wana ndini azala pa bike koko na ngai yeyo nga na oti poto na fanda pa koko yo zala ka o makambo aw oke poto o umela tete ngo zonga o changer comme fana flat Kisasa comme inkele basa tale bele ana loba lokana tumoli bango na tumoli mutute bazana ba prestige moko ya lokuta ona mindelo kutu ba leki ba na ba kolomboka merci na ba kolomboka bazokamwa mais o banane congolais yokanga na loba makambo yo omoni nzambe ajuste pourquoi le nzambe ajuste bato ebele bakende bamboka bapaya bakutana makambo moko bakosaka baloka bango na famille jamais eza effet ya mabe ozosala sa oyeba po ebombi na mboka kitoko or kozala na mboka bapaya ne pas dit que longolo kilitiri to ki famille oyo ezalaka na kati mama na yo baleki no bazotelenga na koluka lipa bazokemba yoka nasa nini nasi napesa bango na janvier yo pesa ki bango na janvier to komiti na décembre poso bakaka te obona ni babatela mbongo te totela ka année prochaine kuta neo naza na mbongo te mais landa akendo fêter na Mali akendo fêter na Australie akendo fêter na Johannesburg mais famille na ye o baza koto bazotelenga ne kola fufu bakanga mutema na kopesa bango ti wapi mais ba anniversaire ba camarade na poto bana mindelo amona place ba botama te ba cadeau leur nyonso tala ba complexé mama na we biso makambo so olobi pena très bien azo mema mwana mundelo ya kuti etanga poto na kuta ke ya bibamba aleki banzela okata kata aleki banzela ko so kutika ta banzela ko kata ba poto ya bibamba ya ke ozana au congolais mokebi machadien pokende poto ozimi kanda bat ozana yo congolais de soke bima angolais poko mapoto ozana yo congolais ke bima camerounais tango komi na poto ozana susi ke na komela poto ndenge nini na luka kolongola makanisho na mutu pona zongisa ngo kimia na zala les bandeko nanga propre na ba petit nanga na ba ser nanga
oyo bazokemba lokola nga na nyoko mibaleka na nzela te lokola nzambe atenga na famille wana elatiki nazala moto a train na fungola nzela po bango baya merci akomona achange idée akota idéologie akoluka nini ke omoni nga lokola nakomi poto na nyoko ma mutu mosusu te bino ka bosengaka ye akoma lokola mokonzi apesaka lobaka me nati soso comprendre biloko na zebisa yokanga très bien yango omoni barekonettaka fika so babeli malade ntango kotambola kuna wayi na potoka 20 ans 25 ans ntango koyinda ye na maladi moko besimbi ale amoni ke danger alingi akufa afuti tika mbangubanga azongi kongo bandi koreconnaitre siko bato mama koko nde bino baleki na nga bino yeyo nzambe asunga na ye tobongisa makambo na bino nsima bokovoyage ere asaba bokovoyage mbongo na maboko eza te azongi na maladi 2 semaines pas nsima ku akufa nalobi omoni nga bibemba poto nalelaka te nalelela yo ngai ebemba poto ya mama so batekaka kisa jikijiki yo okufi ngai atie kisa jikijiki bakoma pena bandose koseka sakana koyo au vérité bibemba poto ngai nakolela te kutu na kobasela commentaire mama naloba na makambo mike tambola na bafamille oyo bato baodondo na poto soko tali bato batinda baonde baotelenga na makolo na mapapa kokatana ondima teke mama ngo yeyo na oyebisa yo yana mutu mosu okende poto awo ake mpe batata mwasi bakongolele tike lokola titiani ya mbongo alikelemba tata mwasi nalingaka bino baaffection ya mbangombango mpo bafutele tike ntango akomi kuna matika na bis apaloli mbanga akomisi bango benemi numero 1 voisin kuto basololaka te anopesa mbote na musika so babi kaka ma copine kende na wesen ezwa 100 kongola alingi lofundu sa mbongo mpona kosepesa bato ya bonga mbangu me bandeko na ye propre faux nazoyi biso bavérité tala omoi na biso na biso original bakendaka église bapriaka mais à rare à moins que okutana moko po eza na misusu mpe bazongisaka te mpo nini abunda akende poto amona bango abansima mbongo babeta ye kara wana soki arefandike droit faute na ete wana ekomi tour na ye mpe nzambe atiki asepela wana bien me nalobela baoyo ya boye yoka nalobela baoyo ke tia voyager boparticipa oyi koparticipe eza nini okopianga mbongo te conseil ka opesi nga ya nanga awa ozokende awa zala ekenge tala ah merci tu eza conseil avant nakende obengi nga nana eloko te zwata $10 oyo obakisa eloko basengaki ata bafuta ata eloko moko ata na ya moke merci oh memelo bagage ma elati nini acontribue epuis ntango bakolonga yoka misuku soko tokoteka lopango ekomi kilo omemi mingi bazokufa mpo mikolokoloke ekoma pasi mpo beglise ekomi beye na kisasa motema malamu eya nazoyebisa yo bawana so bakomi na mboka bapaya soki alatika akimu obunga te kalingi abeba kombo na yaka achange alongwe John alongwe Nzuzi alongwe Paul alongwe Landu akomi yo Barnardeva de Rondes so monika mutu akomi na kombo bobenganga na kombo eyindi yebaki badokima na bino mpe ebebi nayebisi yo eya na badokima oyo bachangeaka mpo na carte eya na badokima mosusu mpe mutu akopa luka carte ake na pele na kombo oyo esimbi te fake na pele mosusu na kombo mosusu wana sava wana kotela bango sava mpona kolukaka akimi ezala mais misusu mpe eza nini akomi na poto procédure akanisaki nde bateki lopango kokoma resi na moni kaka mpona na poto oza mokanda foke na badémarche nzela tolekelaka tokoselaka babeti ngai na gouvernement toyelaki na mama ya gouvernement wana se bando oyebana il faut que na caché mosusu mpo lika document soki omoni ozokumela ozoza document te foke nakaka kobala yango moi na kati yo te bafille mingi bakoma kolela oyo moto abalaki nga apesaki nga promesse akomi na poto achange akutani na mwasi ya document makau makasi moko abeteli ngai biso bipasa nabeti 14 na poto mais 8 ans akomema bebe nga na bibebe ate ya kisimbi akolaka te abipasa mwasi oyo naopesanga document natambwe na nzela malamu wana za document eza te mais mwasi oyo nga nake kolinga nzoko aza na mwana moko ya bebe mobala akima toye abi nazwa deja nazwa mwasi oyo ntango useme ekomi ya ba 8 mois
siko mwana botami mwana pesa kwa zaketa mutu mwindi banga baba mbelanga mwana deja mundele mwana mundele me mobala mundele akima moi ça n'a pas nzela mundele zaki document ko yepa nga sa document nzela moi ya moi siko condition ça même bébé allez la té oh maman osomona bébé obota te na désert moi c'est ce que makelele mais moi note fola mukanga na sa ponika yele parce que bébé mundele ko manzembo ni na betio na français ko yemba ko ndenge ni banzembo wana pala bilo ko na tu esa ba remarque tala ngamo na sekina tala basta etenga ko kene kuna po ila biso ba réalité ba bani mususu tala sexinga mais ba mususu ba ba pe peut-être yo donc ba commentaire ne ba ça la sala ba peut-être yo ko kino ba ba poto mais ba la peine raison tout que peut bon obi peut bien bon so nga même sanga bébé pe na hivi na pe ko yema na français tala ko français ko bananga parce ko yembela moi na français ngana ko kawat na betio na français banzembo tala makambeza kuna mama omani epa na bile zaka le fundo me kuna ko sukola anga nzambe parce que moi bena yo vivre makambu mais on te sait tout en bamba bon omani na lo ba na sekina no tala ngana zoi na ngapona beta ki tour na zongi tourisme OK na kende pe na ngana kima me na beta ka kite na zonga na bomana na Congo mutu pa meminga na poto mutu te mbongo na ngamonde meminga poto na libre parce que na beti kalki Congo ngo ya passe maintenant tala conseil olobi nga bien na opeso conseil moko soko zana nzambe ko chola ka yo moko te toza biso tu bato biyoma omoninga biyoma na ngata musu bato mususi na ole ka loba la tanga musapi mais lokola nzamba tiki ngati le seke na za malamu ko pesa ka fina o foti te tanke yo moko za kolo yo omoninga oye komelanga eza mbiscade soki na yiba yo pona leka nete pona koma lelo mais na tumela nzamba komisanga mutu malamu soko tika na ba nostalgie et komika kombele nzembo esala succès tika na ba nostalgie est-ce que kota na bar banzemba kala na baro obunga na bien omani banzembo erenye lelo landanga bien banzembo erenye lelo soko tina rasi bachango na tongo bako bebisa muziki pamba po batu baza mais banzembo esala succès silangale comment so bachango na tongo c'est bazo suko la bar na banzembo aka okoti na nostalgie nete so comprendre na éviter so comprendre ba comment ko suko ba kicha bar na banzembo aka langusaka papa o comprendre ngo na poko siko nzembo ngo na tongo batu alinga mi ba papa bakenda su bar te ba ko metango bazoka ngo mwana nga tana zaka na 19 ans nzembo esaka succès ya onde bali sanga mama na bino mais comme nzembo ko suko ngo bakiti yo kana pe so remarque tala o za challenge so yiki na ko tona ba piste yango moni conseil na pesa yo simba te tala kana ngo betela lisolo côté qui saka dignité à vie na ote tant que otanga to za zoba il est tamba na tricot moko le baka le baka na bien so kutana le baka naza bien avant kota de sanzala talaka pire ya kati wa kopota ote to famille pena ndenga ya malamu wana omona nzamba ko bate a prière na ete mais lokwa ça na positif tika na pambola ye mais yo bakutana oyo kolela okutana oyo kolela matanga sila ka tebe mais bango tala na opeso ba piste yo kanga vérité omoninga na chola kanga te pona senga ngate nzambe ndachanga nazala muke munene mukuse ya yo nini o naza mabe na becho libaku na mabe na nga nazala muto okuta na nga ko sepela na nga boni boyeko alala kana etoko na etoko na lotaka bandoto na pera bino révélation na tongo bondimi azo sakana bato sakana vi je peux faire taille kuna lala kana kitikwala akena souci ani o rappeler na kitikwala nanga eza kitikwala na yote kitikwala nanga na bien na nzamba zo sunga na kitikwala oyo ndena luka courage ko koma po koma tina éponge bato ba te que soko zo finga mate o kokota kanda ko bonga na vie te vraiment po bonga na vie faut tonga mingi nazo pesa ba schéma ya moninga challenge numéro 1 biso yo so challenge oh mama nga na teka soni nzela ko lukela lipa nga mwende mfule beti boy ndenge mfule beti nga na kena nzela précité na camarade ata ya vélo makolo nzela poto na kuluka kamedi ndeli wapi schéma
biso ba challenger et puis ndenge mvula beti bena tena ndako lero mère azate moderne azomona mvula oseke tokolamba te na bando tuna mama déjà mama leki oyo azaka pembeni azaka kote nini oyebela déjà o azaka na ngaba na nkulumba malem nakosaka yoko bato ozopola mvula ekobata ma ozokosa nazotana ngesu kwa bilamba tana kobaluka wana malem na sa mvula tipa tata mwasi tanga moni ngai akopola ta lambi te fatiela ngama ya fufu nakokota na mino nakobetela kwa malaria mama kulutu yo non personne va piste tala fufu sa mvula etokisaka mingi mwata azokamona sa mvula na sa mvula be mwana nga mama kulutu nalakisi yo lobele makambo lokola ya bible mama kulutu nalakisi yo bolingo lokola ya zache po adefela o mingi tala azopesa omoni mboko soki technique tokokufa va oyo eza mboka ya maseki te tala banyama lokola bandindi soki bazwi biloko te kenda koluka kote bangungi baza kope kobimela wapi mokili fo oyeba omoni nga na bano vérité esimba te naza toujours na esengo nzala na ngai nakozo okoyeba te soki nalobi te epuis avant naloba fo ozala ngai nabeta motu lisolo te mama natrairinga pimelanga nyonso metikanga na dignité na nga ngai nakobima na ntongo na elamba na bimi mpe nakangi maboko so opesinga mbote nakobanda koseka liboso okoya na tonda kala batika ye nakimi so na kife mpo oyinanga mpe nzoko nazotela moto ya solo so namoni pipe nde ya kati wana masa yo ezanga likuyanga mini fa mpo eza ya koyinda nakozongisa olere moko wana pire epuis ngai nakosa na bandeko 10 oyo tosoleka na lipa nakosenga te nayebi ke oyo soki nasengi nakoti nyonga kende otonganga mpe pembeni ayeba je oyo nakotonga te nazwi biso bapiste tala ngai tambolaka na ekivoke aveugle amona mutu te me na son bato oyebake oyo son mutu mabe oson mutu malamu bongo yo afasa kotala zozo oyo oyeba te ndenge nini ifo yebela ozomona kozomona nofungole bapiste tala oyo nayebisa yo omoni vie po eresir yo moko atosaka eloko te lobaka na motema ekosimba okutana nango ata kolokota ata ya 18h na to continuer na pasta bino mo bozo la bapiste ya challenge donc profiter pe na pesa bambote be na jogo Anthony Milito bite a food bambote no yango wana pasta to continuer na ebike elo na ngela tuno beti yango déjà mais sikoyo nde lobia ba jeune belé ne zo bina Congo ba jeune belé ba tangi ba licencié mama kotanga ya Congo eza kobeta lisolo te Congo ezokufa mpona kotanga ya solo baninga mboka soki botangi mingi pe mataka me Congo soki otangi mingi pe ezokufa ese de kotanga balorea sa misala bakoteli gouvernement ngambo yango nde bango bazosko babibi yoso oyemaka molobaka emotiva bango yebaka français na ndambo anglais okotelemela gouvernement ate oza na oposa te ate omoni émission mo batiaki ate ya mindele so basika kote ya gouvernement ate ya mindele otombokela yango mpo ebi français non c'est la trahison na tv nani moto alobi toka ta aventurier moni bazazokase pays Congo nazofungolo vérité yango moni nga nalongola miso na makambo ya tv na kotya ngai nakovivre ndenge nini bonane ezokoka lipa nange komonana wapi nazoyebisa yo soso bonane kuta koluka te ngai nakolia ndeke na pesa soso ngai ezaka musuni nakosimba kota lipeka lokola ya soso oyo nini ngai bite eza soso ya mwana nzoka nde nale ndeke oyo mboka beta lisolo oyo mboka tokeka esimba mama mboka moko challenge nga na kota maleo mwase maleo akamwa ayebi nga te nazotuni makokoto nakosa makokoto aloso te yoko mama yo mwana quartier te famille te totuni makokoto mpo makokoto ezaka na bonus nasenga loso apa mbotia ya 5 nalike na o mboka bitala nga tuna nga azaka na se na kotuna te yo mama yango oza nani ngabi mama na susi ya makokoto nalukaka bamakokoto na barestaurant makokoto nalukaka bamakokoto mama natuni mpe restaurant makokoto eya te na tuni fe 4 restaurant o makokoto eya te avant natuna ntango nazokota namoni kuna nde baolongwa na nzungu nga ata namoni nzungu te milinga nango kaka elakisike balongolele kuna misu moni
1000 francs loso na madeso so na sombi ka na prix ordinaire bakotiela nga kwa batinyo onzala na nga bayebi te so fo naloba makambo eza na équivoque okotisa nga challenge to na seka makokoto mamanga bi mwana ye na nzala parce bata pembeni bafo yo batuna ocheli ya combien te bango basi bachelaki bango bocheli ya combien so na bai kaka ya 1000 bango batombokela mama yokanga équipe bino na nini mama atimbeli kelobela mwana asengi makokota aza na nzala makasi naloba na bino vérité koyokaka visoni te tanke ozotala tala ngai obeli koboma bato kokabela yo nzambe te nzambe asasala yo ayebi yo kabela nzambe mabonda lina ndenge otambolaka ata aye kotambola na po otambola okota lola me nga mpo nalukela nga lipa na kotambola mpo lipa ebima eza nzambe te nga nde fo nakende mpo namoni nalipa mpo nasenga nzambe akotinda nga na sengo te eya technique de guerre na nga mama nayebi technique nga nakosilisa elo lipa okotelinga mpo bialiaki te esengeli na nga kondima teke na katiti wana fo oyeba shema nga nakoya kotala yo okotelinga te ayaki awa atakima ine mvula ekuti eka kota awa baje wana oyebi yango yo so olia na matango oyebi mutu akufa te outi otambola na nzala otaliki ekole etelemela lindala okebaka ebembe bakundi to eza nano na morgue lindala lo etelemaka lere nyonso mpo ebembe eza nano morgue atelingi ekoya mutu amo atomboli affection mais somo lindala elala ezotomama te seki basi bakundi mayebandi osila tika ekweya yo so otambola na ndisa testosterone yo oyebi mokili yo bango pour la bango za basisi ba classe na ba papier na bango ba bali ko luka kopte bali bazo zela ka misala gouvernement problème za boyo kanga omoni ko si sa classe ya nango problème te ko yoga na bisona ko bonga na vie laxine ko bonga eza makanisi yo moko faut révolutionner ndima batu balobela nyonso bakoloba mais yo moko sentir que na ona osala sans faire zomo et mon nde base ya vie soko yo kinga okema lembe tiko koma na coin kotala bomengo te kotindo kota bikota kota tala musala na yo na cop izala misu makasi omona changement nga kopa mbo tokosa 4 jours na konimba tati mais so tsenga na filme na nimbi libosa te bo nimbi na otala nini nga kopa la misuga libosa TV onimbi nazo pesa ba piste yango mwana wabiso ke non vie katela corne ngata na 1000 francs okanza ko mutaza na 10 000 francs nayebi ko doser mama na leki na ba challenge nyonso nga na tsolaka mbongo te nga ko mona nga na 1000 francs modèle za na poche na ko seka ko mutache ba 20 000 na poche moko pena ozana 20 000 rondima to quand eza 100 000 pourquoi le biboy zalaka tala ona ole belango na mutu nyonso zalaka na esengo ya yo na confiance akolo mukila to prier ke tina za lelo nzambe kozanga na nga bacholaka me tikola ozotika nga ayebi nga nabetaka bakopi me na sukaka na ba 1000 fois bato bamona yango pamba yango te nachola mpo epesa nga libabe comme si na ye ya manka namipesa valeur na oyo naza nango mpo lokumu na nge emata na remarke mutu moko azalaka ntina te na quartier telema apesaka nzoto na ye kilo bato basalaka kutu babangake makasi koleka ye mutu aza chômeur yokangako nayebisi yo okoza lobali te mari azobanga yo mwasi fille ya marié azomona mpe na quartier azomona fille ona na bali te mais osoka azwi mobali ondira kozala evangeline merci elekeli na yo makambo na yo bacaprice na yo bacaprice moko ya nga nakoza na 1000 fois nakosomba dieta mais oni nakota dossier na ntongo ndire mutu malonga botelanga omeleta mama ya koko soki ezali basalela nga ntango nakosomba api yo nasomba omelete nakweya nana 1000 fois nandele mvula beti boye napepesa 1000 fois na omelete bongo 17 osuka wapi bakoni nyonso na bakale poli mbula lupango tolambelaka edindi tokomota lupango na bafasi kwa tv epa na bino moko kola ozotango na libanda kwa tv po edindi ye mozomona kutu butu tokolalela wapi siko naza na 1000 fois natindi omelete yosaka na nga nalobika mpona kota doseke nazaka mutaki ya kilo na nde nakolela bokoyeba nga koza na matetemena kelia tina rigini naluka kaka malewa mwe cher soko makile tuti te mama ote nakosembele te mama nabanga kotambola makolo te nalia na retire ya kotonda nga ta naketisala soki ana na mbona bike kotense kokuta nga nakolemba na kotonda
Gana sina kenda malaya na moni malaya tu ba été non na sombi te tele médical ba maman na mesa o ba sa ba teki mabe ba teki mabe na ko kote nga dossier na bitabe pona magi kamia uti lufu kuna ba tia blobe tant teka bitabe nga bité ba to ba kitaka ba na lukaka ba ta camion na zeli ba ta camion ti suka na ka simanga bi bo teka ba bitabo la na sona camion na 500 yango tant na lia ki régime habitabe na zonga ki mbanga ya kotonda po sa metre na tolo o se mona ngo bitabe kitikali o so meli kwita mai bitabe bi ebimi kotonda wana yoka bien yeba technique ko malobi bato babongi baleki na kwate loko so boma yo lingi minene mais peso ke na danger so tika na minene o kufa ngana linga ba gelo ne te yoka pe ana mbongo toka ba pesi ngadi $10 na so saka anniversaire na tu dis de là na passe na benga batu ya kolia ofere na anniversaire yo boni ko saka na budget boy 20 000 budget boni so trahir yo o za trahison o le ki jida na trahison o za ko livrer o za livraison ça c'est la livraison maman $10 na kosi ba maladi ya kingo ba après ben ako gato pe kit ba to pe fo batinda tia vidéo voilà okotika na luki makala na poke le ko soda guerre kutu na uto cha makebe ngebo mambanga esanga na malaria babika fona zaka baninyo bakiso ya pilo gipirini ouais c'est le premier soin 21 aina sanga na poke le kidejiro anniversaire nanga boya kolia ofele ba meli ofele ba pe cadeau timba ata ba somi yango ngaku tukolo nzoto na somba ta gilet olonga manzaka te pona soma dépense ko lier sana muke na ko sala bino fête bo fande we pe we openga ka ani anniversaire o mi pe bien na fufu quelle trahison c'est ça na c'est le côté maman 21 ans na ko bomba na poche ya jina mukie ya kati so manga jina ko 4 registre na changer na mbongo te na boye kwe muke na tuti oboye pe mono ko ala ta jina ngwa ta ba moni maman so manga na jina na 4 registre fait mbongo ngona na changer te o gérer on na jina kan ato tout na mutite obeti so ko yoki ezali ato sana nzalo mona masolo e maka na budget faut yeba vie to kola wana Congo eza ko bonga te so ko tshoko bonga na muto ko simba kisi ko bonga Congo eza na koma lobby lipeza wapi na zala lese nga na vie na nga so na 1000 francs na vivre na journal ke nzamba tikinga zala lelo boye 1000 ngona ko tshona spectacle te et puis nana kendo tondela bokoyeba te so to zan panga bate belé na ko lamba na fabino te pour bokota na dossier nanga na ko sela balambi allez na Congo sko ba moto na bango mama koko sa makala te zomi balawa okepe siku mama kuku so wana mbaboleto etondi tango to chama ya fufu tala ka fio atondi po senga yo te oya atondi te ko benga ete ko kote partenaire o ko fufu no motema ko vimba ngana salaire nana zawa yo ka fio ngopeka ngai kulumberanga na ko kulumba kulumina meminga o tinda sani ngako no fufu na tinda sani yo ko bandeke bokali na yo yango mama nabika asa mutema na otamla kama boko liko kwa sanga matanga mama na milukeli na tinda kingai oza mboko tana boko la na chagrin ngani nga chagrin de na boko la na chagrin talo sexing mama ata sai mwana mama lo pamu ngula ngana ngana longwa ko fiote la pembe na bango autre exemple maman budget ya pasi ngai kolo jamais yo ko bandeke sani nzungu na yo yango waso ngana siko ngape na cause avant na bana mutana ngape no waso ngape bon zana tigelo ka sinzungu wana otese so bi olongo tigeta mwa de makwiti otiki wana coin ageno potan so ga bika te na salika bongo ka po na l'Amérique yo waso bande te wana ndo tuni siko yo classe no mikolo so ki lorea na okaki asalingelo kwa bone fona kumisa obi yo na prophétie na fo bala mikolo mo bala mbongo yo penza oza mwana wana oza intelo no mo senyos oza intelo na mwana ko kende ka classe ntiko oza maile poni atika mama bata kisasa ba mabe okoza na mopaye ko talo brisque bo obiseka na ko kakolia nga moko tetolia oraza na sonike yaza na degon o na kuti go unique mais akokena au tout final mais ne bandelioka nana nzalatin
wana poso ka sono bite so na lenga moko neti fo chaka maboko moso mona muninga biso ke chaka maboko la tike na ukende wapi yanga yango obunga bango bataloko sete alo baka bonso bandika premier kuita bandi ndundo bien bali boso lia ndunda bando kola bandeli boso lia ndunda taloko sanga sisa fufuna koma ndunda obunga bango omona na sepe nango na liango kala yesa baksa mususu c'est pour ça zoba OK livre eti kalaki jamais kawana na baka suka ngo to kufaka nango atoki so na lopan baka o solo ba voisin so konta tina chambre ya biso nyoso yango ya biso suka yango o ba chela inga yango bataki sasa ba mabe o moto loba ba piste ya vie ya survie mama na biso ba vérité moko soko yebi ko bomba na Congo te okotanda maloko na motalaka mboka oyo tito kola to bongaka te okosila matama lokwa pine sili mupepe bandoka ntoko to sala accident partout nika yo kondi yo zoko sape na récupérer kuto bongo bela ki wapi biyoka yoka yo moninga ofinga lobi na tongo tamakero mais mutala kina dia tati maye munene mina ngina tongo naza kuna te ngata la pasi na lalite na commande tongo ngata ka mbimbi na lete ngana liaka foxe ke ngana liaka na qualité te na liaka na quantité il suffit ka yeko kota oui ngana sina chama imoko ya fufu boy ba chango potopoto nani bafuna tali potopoto na tali mbisi ngabi mbiso na obebisa ngona fufu mbiso so na tika na fufu e tika ngana souci ale mbala moko na comme si ma fufu ngo potopoto na cheka mamoko masangu oyo potopoto ngo na baksika mungu ndambu na sukari bongo liango na mbiso esela mbiso ane lala na frigo ba voisin lokwa mikumba si na ko beta ko mona ko za 4000 de na tinda yo sikoyo ekolo penda o ya spécial po olia ba mbisi na suka ngama na tambisi ngabi mbiso ko beba pamba to eza ko sakana ye na bi eza ko sakana ye na kanga pe ko koli tant que tika na frigo ba voisin ko za te ka mufiniku na kangi na pesi ya te olinya ngata ba 4 super glue pembeni Oma fodela fola te. So to me mufiniku na nzungu eto mbami yo coupe. Fonga batala yo. Na obotelo oye batelo nyeza akati. Yibanga batala yo. Ngamo na sekina batala. Mboko yo mi kongo zo pesa mtu pa. Mama kongo comme si bisa so maele. O mboka te. Bon ba so ba pole ba bima ki ata ba aide maçon na chantier ba lingite ba sa ki so promesse. Komisala ba ope mabe a Congo soko zo sala na ba compagnie ndo zo konda makasi mboka te bata ba ko boye mene tambo na ba quartier mona makambu mvula ngo ebeti kende mona mususu na mona mwana mukie bana ba 5 à 4 ans tala bango bana ba komana souci ba mikolo ozo mwana zo tala obo esengo ezaka mwana bimi ba ridiro kwa mukolo mwana never ozo tuna mwana wana jini na bana ba komoko sage mwana sana 10 ans na jini na cheta wala baby na welo mwana zo boya kokola bo passer le kila mboka pa bi ke na 7 ans ba okabele mingi na 10 ba mo daka na 10 komi majeur le moins 18 komi 10 le moins 18 komi 10 eza ko biso ba oti loka to soko bongi te ma pesa mbula normal exact ngazo to tuna yo bando sana 22 za ti lelo kaka na ko kisambula 24 5 ans la atanga pour mona nga boza to bonga jebi ebima na minute to bonga na minute biso to ananse wala mimi peka batombo ne ba komana ba magazine ne ya boye biso ba ba to ko la kaka po ba leki bangindi avant biso to tala boye na moi isate mama yo moninga na force va vina ngana mutute simba tenga kolonga nzambe yinanga ebele baza mikolo babonga te mais ne pas dit que bakufa va po bazanga kimbongo nzambe na maona comme si bango bampaka ebele batu basima mbonga va bachelo babola mais bakufa avant oh na mukile loko leki ko umela ezate soko umeli opile tous les dossiers yango moni nzambe ebinenga tsabiso soko yoki suso pesi batu matoyo choli vino ko simba kiso ko avant ndimo se kama pesa nzambe confiance okozana esengo moko libela ti betu kokama abonga te mekime uti wa babiso ochola oseka ngana madame toza balala kana etoko etala bana ndre balala kana ponche bala matama ozuka mwana ndenge na melaka mili kiteme mkomi kaka papa muyunge ngwa trikoyo masango ekota tron toto mwana zemisa mulunge kwa zo ne chauffement yongana ka echo tetika na oyo mwana nika mapate jambangu po fufeki ekita yo mwana saka lipate yo bubu ngani bubu
kuta benga bana boya bosa mafuta mbila bocha na mitelu eja nini ngabi ndemo charger fufu so tout est bende ko betaka kano cha mafuta mbila pe kitoko abale onde bakita abale mupepe na nzete cha mafuta mbila na motelu fufu okita nazo pe tanzama pambola ba pe bino ba piste bino bolika bote la na je bisayo ba balika ba engagé bango keki papa ba mama mboka oyo na soko bisayo eza mboka moko kengelela yoyo ngamo kokolonga mama natambola kaka na sagesse ya ngako otala mutu papa ngafa natala depa fona calculer ti nazokende retour ligne ya bonisi ezali nga ataka mutu papa mbata jamais ngasa natali oyo banakisa moki otouche oyo atouche so nake etali ata nazwi tike te me nakozonga na bombardement ngaki otala papa mbokomisa nga radio bituna lokola na tv bato balambaka te batuna na tembe boni mama leki azali bongo tata mwasi ola suka bongo mwana mama yenga oyo olambi te bakestionnaire lokola examen d'état yo tina kokata okesaka da boni beko baza kuna otalaka bango te omankenga lungwa olambi yo po pesanga bakestion bele bango bunda bagara ya nini yo bakestion bele bweni po za noko be yaya lungwa olambi alambi tazotinda mwana omemai abebisa nga susu bana ngo peda nyaka yo mingi mama mi oba bata français ala libro ya sakin bata français ndene mbaka bana ngo kabo yo sela lega kuna ngala se muninga ne tara titi keno sakana yo bolambi tezela nga ba marchandise koli yo sakana bata bino oida mbulu si balambi nde batu mama babebisa bilamba so bolambi bobebisa bilamba d'abord na kosonga yako ngaso bolambi oh nakome matama na faze na kati mwana yakalele mwana biso te akokana mando ye baza pepre hein so yo nikila nde lobi singa boyo kanti pamba kana loba na yani Isa mboka kalki oh mboka moko vraiment nzamba pambola to lela bino fort o eza to la pete challenge kota na mouvement longola distraction na comme azozo souci mukili koleka kono mukili tena mona kabatu mama na mona batuka mkemke ngo ya nini ngo ya nini yaka nde bachero kendi sala role na yo ngana kama moninga simba te kolonga isa nzambe ngambo lokwa naza andinye sala bonake yango moninga na soko koti kasho zoro zino kwa bato libanda kusila matama noki mais soko koti kasho koti n'esprit bata kasho kusala 200 mobimina ça na santé akondi te esprit moral chaka moral positif au moins na passe à Congo te okolega na difficulté lokolo le kakite boninga makambo susi akende ngo yani Congo ezokufa kendo pesa conseil kuna ekufa nani yo no demona souci biso to mona ngo claira toli apete tola matama iza kaka ça makambo kwa ndako bosibo koki bo nyoko mina koluka bani bolamba fufu siko 20 bosibo kangi pot bokaka bomeki boja ko koka fufu bangba kulumba bokaka na pot kokoko oh nag moko botinda pena muto utimboka sika muto zaluka zate yo kera fragant utana marchandise na bonisi yo ngoko tabiso ba manka tolota mabe pona yo ozaki wapi na ba 15 mama elle combien fragant oto osela ngolo kwa kamia de marère yo obeta koko katata beto osana zanete azate yakalobi kangi pot bosaka na vio yo nde mama na mona makambo oza madame na ndako so bolambi muke loko bataka filme sika moko mama chero tindi sanité ngabi mama na saka député te soso pozo lambe aki wilikite et c'est équipe nationale ba soso na sombi di peka na sombi di papu na jimi chopo ya misisa ngulu na sangisi nde bimi mobi e komi soso yo so osa livraison ko dépend mapa mama o te okabaka te mama na yo so na mbongo te 4 jours okimanga te ya moni basi ya bongo so olambi te 2 jours kuteka na porte ba voisin azotonga mobali pa ba voisin pa ba tseli peka na kingo tomona bango basi on peut vraiment aller ko lukate mokili za kaka vision so comme na challenge nga mwasi na pesa ke conseil tek sambila
kotekisa mbila eza signe ya kotia mwitambu na bato batekaka soko ningi bade so na quartier kendo liko ata bambila ekufa lokota tia mipiko ata 13 tanda na mesa quartier bebeke poza na mbila siko bao batekaka bafufu kendo defa bakoboya maanda ipaza na mbila ya kodefa mosako koleka puipu na bambila ekufa wana eza mutambu mboka eza mboka piège vraiment babi bongo topesi mbote na oida mbulu maris kiasa elda bambote na bino yango toaka na pasta tokonde tokela ko chiter pasta yo oyo sa bango pour meza que ebele ba comme baka na bando temps ba une classe sili no zomba mo musala ezate balingi pe ko sala pas ba chinois te ya 100 000 ba balinga musala maman ya munene je bisayo omoni ngai na oloba chaque fois yoka visonité nzambe nanga témoin bakopo na beta nzambe moko ayebi ya omoni ngai natalaka bato mingi na mawa bato bamilingi te omoni bato balingi badoléance nde na hôpital vi fo oyebaka ekolo mokili atya yo tant que santé na mai eza okomi na age oyo ata otamboli moko kobunga te kotisela oyo ozage luka oyeba kote olokwa nakoki te kote nini nakokoka mpona mibimisela nganga oyo kobomba nga eloko ebele bayebi te koma moto ebebeli azokosela tata mwasi na mama soki bomoni nga lelo eza mama batambola na yo osimbisaka bango lokolo oyo basimbeli okwa so okima mbangu ndambo me boza ndenge nini so moni nga lelo esimbi te eza papa asala yo nini babengana na bomwana kutu basala bien batindi ko avant mpo koma challenger vérité bana balana bamesa wenzi baviva na communauté so otali bango lelo bakoma na misala moko ozokama mpani excès de konyokwa na kobima 20 ekopesa bango koma mutu mais yo bagata otina age ba 34 ans papa so bimaka mabe na baja 34 ans kuto ozongisela eloko te oremboursa papa rien kama likamuke père na biso achora surtout mère na biso nalingaka ete na okamu mama ekoloko na kimukolo aloko na bomwana te mama kolisi oro bata merci mama na pesa o rien na miso salelanga tala bato bazobota bana loni bazobwaka bana talaka kosumba mwana une semaine yoko kosimba ngo za botutu te oyo mama bina simba ti mukolo na basi alelo naza fidèle na mobala ko tako hôpital sumbaka 4 diarrhée oyo na kosimba botutu te na non jeune fille na ko tula diko ba diarrhée démission divorce non libala pour le meilleur pour le pire on a banu makamisi su mama linga mutu na mutema moko boza à l'aise en tout cas nzamba pambola na lela bino fort oyebi vie nzambe liboso ya mibale kozaka na complexité oyo esengi osala sala oyo motema netindi sala soko bala soko oza na mwasi moko tikala soko oza awa te otya vi kaka okobebisela oyo okosi balokanga nzoka nde otamboli mabe na oloba pelele soko oza mwana mwasi mobala alingi otingama na ye koza te koza na mobala oyo na telefone na facebook osonga na mobali mosusu oyo na otante moto akobala nga na ke kaka te kokendaka libala okoki yendi te libala cible nalingaka bafille ya lelo yango moni boza na bachance ebele te botikali yenga na ebele kitoko mpo boya na place moko te mama nazoba no vérité oza na awa biso mibali kutu okomi kobanga naza na basi mibale ke danger mpo perte mbongo na kovivre ndenge nini me basi aza na oyo oyo naluka kote libala ekoya te ninga mobali na yo soko olingi na vérité akohonore mpo boza na kimia soko ozwi kimia na libala mama epi soko olingi mobali abali yo tosa etina sa ke bana bakamarade babali nanu te bakokotwa masolo diabo mpo bazongisa ndenge na bango mpo boyo waya nazwi biso bapiste te mama ngasi nazalaki mwasi olingi nge etali yo atingamo na kosalela yo mama yo mona elila boya motu kasi bakomi kotapi yo nde elila mpe apemi mo ezala kote kotamba to elila kotiko omata mutu koyepe soki evite sakana elili makambo nazwi bisa yo epuis na libala soumission sans soumission libala ozala esengo te otanga koleka mobali me na kati ya libala mikitisa mpo papa nde ye wana longa na masolo ebele nga kuti nazia entelo na makambo etali ndako komi entelo tika baje wana entelo nao na mosala epa papa soumission soko olingi omela maboko mobali bapasi na ye bomba kobetaka masolo to livraki lokola bakolishe bino tolambaki te mama ye bango nde batindaki libala yango bere ntango alesako basoso simo panzaka sango te mpo ani era 3 jours na manko bandi bamécontentement wana libala te mikitisa nzambe asala en tout cas mpo na lelo chaîne na biso intégral media group yango bomoni bosabone massivement akanti boyoki batola peut-être tozocontinue mpe tozali vraiment
nzela ya caméra tozalaki na Coco Dema na El Nata. Coco Dema na El Nata est-ce que baza wana yo moko pe Perside Oumela. Ouais. To lela bino fort bo s'abonner massivement intégral quand to lobi. Intégral Media Group bo s'abonner massivement. Vraiment numéro nanga plus 243 84 75 18 112. Na lela bino tout fort Eric Manzak yangande ko base en majuscule. Sans oublier Marco Lo comme la blessing, Papa Manuel Miyuna batika yo, pesi mbote na yemoko Serge Leboa na kati ya Toulouse. Vraiment na lela bino tout fort peut na limiter ba mbote ebele. Que Dieu vous bénisse. Pasteur Yomoko pesi numéro 1. Mais tu as dit que lobby au pesa numéro mais ba bengo kate la ba mangalo répondre ba ma mais yomo zo pesa numéro. Na kata mangala mabe na ndenge ni. Man ko répondre mtesa mabe ba bimisa ko lo mukilo ko lo ba mabe. Net yes. Oh azali ma impoli. Mais ba lobi suka tisuka pesha te. Ye ba li kamino zo tuna na mutu. Comment obenga numéro nangana lo ba alo zo ba. Est-ce que wana pasteur John? Berera be. Mais ozazo ba zo baboy. So na biso ba comme le quoi na sèche ko injire. Moi te ba mail était au bengi numéro le kilo bali kambosa nango boza batu moko na ebité moni congolais koka penzate et on moni pesa confiance l'étranger que na congolais linga congolais pas moi na mboko ko sale mabe te mais pona osama kambeta limbongo pe confiance na congolais te na lo bango a majuscule congolais linga muninga so za piak so bando poussa na makambo enema liboso ye akolobate na misino so kosa gondima pembe na so tonga makambo na onyo nyonso congolais. Soko sakani ka bandeko no propre ba bomelo libala na yebi yango ba congolais na yebi ki congolais bien en tout cas tu comme vraiment la souka émission episode mukolo qui wana na pasteur John Toli a pété. J'espère que Toli a pesi boyoki wana komi tuna oh bino tout ça pour ça Toli a pété la chaîne yewaye à lobby. J'espère que boyoki c'est que sûr que vous s'abonner massivement vous activer cloche à notification vous partager balé vous partager émission oh les ambala liboso na ya ki ya ambala sukate chaque semaine to bando bunda to zala na kaka pour esa la rabino babia Jodi Nzuzi Kelvin Makuta Primael Congo bolelaki pasta yo aye j'espère que vous sepeli mais encore si ça va sans pour autant qu'on peut un grand merci na yemoko Maman Nouria Bani, merci na Coco de Mam Tazaki na Sima Régie, El Nathan, na Bino Nyonso, au Bolinga Biso, Bolinga Intégral, souciez Zaka à mon coco s'abonner massivement, pour beaucoup de ressources na pasta à Royal ici soit Bozonga. Bye bye chez vous. Bon s'abonner massivement. L'Intégral Media Group. Aïe aïe aïe, Bali, ya biso ya sika yango yo. L'Intégral Media Group. Bokoto. Botala likambo e. Olobi na yoka nanga Ombika TV. Na yoka Ndunda TV, mais oyo na yoki lilo non, c'est vraiment très volant, c'est très volant. Intégral Media Group. Et loko moko te ma pe boko tika la bolanda na kati ya chaîne yoyo. Politique, sociale, culturelle, ou kaka. En intégralité, je dis bien, Intégral Media Group. Eye veni ekomi. Olingo monanga, omona Teresia. Omona Los. Awa na Intégral Media Group. Olingi clip na yereka kitoko. Olingi basera yo ba réaliser le clip. Olingo louer podium. Olingo jouer matériel mieux surtout la kati ya Intégral Media Group ndio kozoa na référence. Oh Intégral Media Group akati kata bao. Asia isakana bao. Intégral Media Group ibaki bamuti.